ezosala pasi pasi mpenza ya makasi na motema la famie mm? trsenouvel terealité pasi mpenza ekoti na motema zosala e pasi bandeko na nga zosala e mpenza pasi komona makambo oyo mpo na ya ndi mosi la fami ezosala pasi wi oui, bamakambo mosusu tokovanda kimia bamakambo mosusu bayaka ka nde nalobaka na nga liwa liwa ntango eyaka esignyalaka moto te liwa epesaka teke oyo nde oning na yo oyo mpenza nde message toya kopesa yoke dans quelques heures dans uelques jours dans uelques mois dans quelque semaines moto akokufa elobaka te eza na bato mosusu ka nde nalobaka petetre bazalaka na bachance na bango abeli docter y ye, ayebisi ekeno omoni maladi na yo oyo e otikalika na du semaine okufa otikalaka na du ans okufa otikalaka na t ans okufa bato abongo surtout soki aza moto moko andimelaka na ye yesu te wana deja ayebike naza na nga na okende parceqe andimelaka na ye yesu ma baoyo bandimelaka yesu baoyo bandimelaka nzambe omona alobi wana eza badocteur balobi mai nzambe na nga alobi bongo te yango bandeko na nga tomonaka ar mosusu moto ata abela nde nini après kelque tans kondima na ye wana esali keno moto abiki na ye na ndenge moko ya bien mai ntango liwa eyaka motu moko te ayebaka te keno lelo motu oyo akokufa ata badocteur bango moko bayebaka te bandeko na nga nga nasalaka na hopital r mosusu bandeko na nga batunaka biso mona famile eye etuni bino, bino sikoyo mama na biso to papa e ya, ya na biso ndenge boyo mona ye boi azobunda mpo na kopema kouler ya bamanzaka na ye si echange akokufa re nini bandeko na nga elekelaka ebele ya bato parcee motu oyo azalaka na re to na minite ya kokufa moto ezalaka nzambe biso bamosusu la famii toyebaka na biso te moko kaka oyo ayebaka nyonso ezalaka nayango kaka nzambe nde ayebaka motu oyo akokufa motu oyo akokufa na ye te mai soki luwa eye ezala teke bobando pointe batu o nde abomi o nde asali o nde asali eloko moko boye nde ebomi ye ezalaka mpasi bandeko na nga sali sali hr buchu sali hr bone hrsane Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel le bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher boutchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo, toye nasango ya Dimosi. sango oyo tomemeli bino lelo bandeko na nga eza sango ya malamu te eza sango ya kitoko te eza sango ya kosekisa te me eza sango moko ezosala mpasi mpe mawa ebele ya batuka nde nalobaka bakoya deja mpo na koyebisa nga mama ya etoalini nstv yo kɔta kaka yebisa biso makambo nini nini ezoleka na vi ya ya ndimosi lafami nakokɔtaka boye te avant nakota kuna ekozala bien nanu toyebi ke ntango tosalaka baemissio bongo tozalaka na bato ebele oyo bakotaka nsima na chane na biso bakotaka sika na bato pe ya kala baza oyo deja bakotame basabona te yango nayei kosensibilize bino la fami sisela tu pmi fois ya kokota mpenza na chane na biso chane moko ya kitoko chane ya Analyse sur mon chaîne Moko Yaba Information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. ekosala biso oyo mpenza tolobaka na biso chaque jour chaque minute et pouroipas chaqe seconde tokose makasi bandeko na ngaka ndenge nalobaka ezalaka toujours bien soki ozolandaka oo ya bino na kombo surtou ya etwalininestv bozala mpenza ya kovanda bisika nyonso bozolandaka biso zwa mpenza kiti na yo vanda tango ozovandaka wana tiamwa mai na yo pembeni tiamwa ju na yo pembeni tiamwa sucre na yo pembeni kote mosusu ka ndenge ekendaka talela pe heure soki ke omoni keno eza nango tongo na pete nyonso na osenga na yo mpenza kota olia peti dejene soki ke omoni keno eza nango midi etoiliniestv aosenga na yo kota mpenza olya repa prefere na yo epi soki ke omoni keno eza nango tongo pokua pluto entouka na pete nyonso toujours e encore na osenga na yo kota mpenza olia uh, supe na yo na sisteme moko kaka ya tokos makasi bandeko na nga lelolelo oyo namemeli bino yandimosi yandimosi aza moko ya bacomedien oyo asepelisaka biso oyo azalaka soki akoti na sene ebele ya bato basepelaka bandeko na ngai ebele ya, ya bato babetaka mamama -ma -ma e 2024 gaveker toyeli bino solution mpo bon, na baproblème ya tromp fibrom miom kis regle abondante gavker tozali na solution yo oyo oh, okota meno po asta na 65 ans na gaveker okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa Ma tobosani bino te faiblesse sexuel éjaculation recorte insuffisance despert to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekima yo ki mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergetu babengi nduta bouton tache acne cavecare baproduit ya solosolo t0n uniforme na 5 jours ya pamba hoteli ndala ndenge obimi kitoko na feti tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprime na ya sipositoire Yeah. Yeah. ozali na problème ya émoroïde mm -hmm. interne toumpe externe papa mama kaka na de jour ya pamba oumoni changement total mpo na maladi ya tension diabet avcmpe obesité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gaveke bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango o awa ezali na solution moko dirable baproduit na biso nyonso ezali 10 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre pe benga biso na nimero oyo s4474056535 48 gavker solutio ya sante na yo gavker gavker ayei na basolutio ya kilikili gavker ayei mpenza na basolutio ya somo gavker ayei mpenza mpo na kopangusa bandeko na biso mosusu oyo baza na mai ya miso butu moya butu moi pluto des anees e desanees ozoluka mabota mabota ezoya te omekimeki ebele ya bato ba bapesi o bakisi ezosimba te mei ya tour oyo nayekorecomande yo na place moko kaka na gave cor la famille kuna mabota eza na systeme moko ya kitoko yo obelaka motu mokongo esalaka yo mpasi r e mosusu makolo kovimba yango moko oyeba te makolo na yo evimbaka nini ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali etwalininestv arekomande yo kaka place moko place moko kaka na gave cor kuna basolutio ya kilikili basolutio ya kafukafu basolutio mpe ya kitoko eza na systeme moko ya kitoko mingi makasi bandeko na nga lelo namemeli papa ya dimosi moko ya bacomedien ka nde na bandooloba na ebandeli bandeko na nga akotisaka makambo moko ya bakomedien na biso oyo azalaka koseka nde koseka bandeko na nga mai sango oyo naye nango lelo eza sango ya kitoko ata moke te eza sango moko ezosala pasi mpe mawa mpasi mpenza mpe mawa lafami nalingi natiela bino mwa eloko elokoka moke boyoka boyoka ngo lafami et apres tokozonga mpo na kocontinuer analyse na biso eh, lafami an touka nazotikela bino on seretrouve

odio oyo nautaki kotia odio moto alobi yango to moto azosepela moto azoyemba eza papa ya ndi mosi ebele ya bato toyebi ndeko na biso comedie na biso ndeko na biso totiango ka ndeko na biso pacee aza congoleis ka ndenge otre odecongoliecongolise la famille moto oyo akufi aza te keno aza motu moko petetre azalaki personage public te aza, aza motu oyo ayebani aza motu oyo na communauté na biso to na mboka na biso tobengaka ye star azalaki parmi bastar na biso eyei kosala keno jani fai lelo akufi atiki bana na ye bienke makambo ezobima de gauche à drite wana kutu etali biso te mei oyo ezokamwisa ngai eza makambo oyo nakomi koyoka epai ya papa na biso yandi mosi lafamile depuis kand depuis kam na otuna depuis kan biso babantu tosekaka bawei depuis kam mo gemeratel daillers tozalaki bana mike bana mike toza na ecole primaire soki bato bazokende okunda bino bana mike bazoyebisa bino bobatama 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 bomona te ndenge nini bazokende bazolekaka na, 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 na ebembe donc bato ebele tomonaka ata na mindele soki bato bakufi omona bamindele badokter bazosinklinaka na ebembe oyo naomonana ya ndimosi je n sais pas owui la plupart de personnes nous conaissons ke o nous savons kue no papa ya ndimosi asi akoli mai kokola na ye wana eza te keno soki moto akoli akomi zoba te moto akomi owi toyebi ke yade ome ya de circonstance akoki na ye koperdre mais koperdre ya niveau wana eza koperdre te moto azosala ango mpenza consciemma na ndenge kotala video bandeko na nga namemelaki bino video wana te namemelaki video wana te natieli bino ka maloba la fami n toukas ezosala pasi pasi mpenza ya makasi nakomona ndenge Se ya ndimosi a bandeki kosepela cecommesi abande osepela na liwa ya janifi toyebi te soki ye alingaki mpenza janifai akufa to ye amata poto to asepelaki na janifai akufa ye azwaka basi ya janifai nayebi te asepelaki na hebite, asepela jaif, ja, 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 janifai akufa puke ye nayebi te asala nini na minite oyo okongo mobimba biso nyonso toza na matanga biso nyonso tozolela ndeko na biso oyo atiki biso star na biso oyo atiki biso komedie na biso oyo atiki biso meis reg c ba e vraiment regretable koya komona makambo papa ya ndimosi azoloba aoloba bandeko na nga don mpo na ye eloko ememi janifai eza basi akufi mpo na basi bandeko na nga eosala pasi pasi mpenza mpe mawa pasi si mpenza mpe mawana yebi te kozala comédien yango yango ekomi kosala ko, ko ki motuna ye ekomi kofonctionner lisusu bien te to kozala comédien ekomi lisusu nini et surtout nao regretter mingi je regrete au moins la personne oyo amipesaki force et le courage de filmer papa ya ndimosi parce que si c était moi kifilmer Ou qui devrait filmer papa Yandimosi. Je ne pouvais pas accepter ce genre de choses. J'allais carrément lui dire non et non. Et par après, ou yo peut se conseiller, non, papa, ba sa kanakana moue te. Tango yo so sala ba video wana, ata soki, wana ywana, a ki collègu na yo, azala ki kamaradi na yo de service. Ata soki bino boza ba comedien, boninga toujours ko sala mwa y lokomoko yako se ki sa sepelisa. Il y a de ces histoires au mais il y a aussi d'autres histoires que vous ne pouvez pas faire. Parce que tant o sala bongo, o comédien, mais tu dois aussi regarder sa famille. Tu dois regarder ses enfants. Parce que ton mona qui, qui la famille. En tout cas, ngakutu, nzoto et Salatinga malili. komona mwana ya djani Oba botana mama na biso ma, mao. komona ndenge mwana mobali abandaki kolela lafamill mes larmes coulér je me disais segneur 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 se kwasa komona mama ya comedien jany fai facon abandaki komibwaka bandeko na nga na se mama moko botali boyo bolobi mama oyo motema na ye nyonso ya kobeba aza kutu ata na posa lisusu ya mokili te parcqe mpona ye cecomme si wana naye akufi mokili pe esili siko na si si babiloko wana nyonso avant osala vidéo to avant oya kofilme motu babiloko nyonso ilaumetre a n place quandmême il faut vraiment metre sa en place ofilme motu otali aceque iage oyo ezalakie ae ezalaki mpenza bakamera batieli ye wana azoimba zobina zoseka aosepela na ye liwa ya moto ye kutwawa kaka ya moke oyo asalaki ifale komona ndenge ayaki kosenga bato basunga ye bato basoutenir ye abande obanga liwa mei liwa ya jani fai bandeko na nga aoya sur les écran na kosepela azoseka ata soki bino boyebi verité keno eloko eboma ye eza boyeboeoeboye mais oza na besoin ya koya koyembela biso te sur les réseaux sociaux oza na raison ata moko te papa ya ndimosi no vouzalei au moins trop loin ezalaka bongo te ata yo moti ofilmaki en toukas tosepeli te nga personnellement je ne suis pas contente ya makambo oyo namoni nazosepela ata moke te la famille eza bien te motu soki akufi normaleme na minite nga nalobaka toujour normaleme soki motu akufi totika bamakambo wana keno ye motu asala boye ye motu amataki boye ye mutu akitaki boye ye motu kutu alobaki boye te mutu soki akufi akufi totika ye apema na kimia ntango azalaki na se ya moi bosungaki ye te bosalaki ba intervention te bosalaki eloko moko te siko ntango motu akufi nde bolingi bobimiakiemoto telende abomiye oto teledeasala boye yango ekosung oto akozonga ekosunga pe te moto akozongaka pe te parceke asi akufi na ye alors totika bamwa biloko mosusu la famie na minite oyo fami na ye eza na bezoi ya kimia fami na ye eza na bezoi bakundaye n'a mokoya bien acte pema na cadre moko ya bien maba biloko to mona loba papa yandi si babilo si c'était même d'autres personnes comme les grass louzolo, batuneti ba jeremy shabani batuneti ba decori lunga bah la bongo ça être compréhensif peut-être wana tolika loba papa boza ya côté Ya mais papa yandi si esa a papa, papa ya ndimosi ayebi makambo azosala ayei mpenza koseka liwa ya moninga ntango azoseka bongo papa ya andimosi okanisakeno yo mpenza okotikala libela na se ya moi natuna yo nanu ndenge ozoseka bongo oseka lelo jani fai lelo akufi yebisa biso nanu sikoyo yo okotikala libela na se ya moi to yo pe oza ka moleki nzela lafami la plupart de personne eh, tobosanaka tobosanaka omoni soki moto akufi lelo eza te keno ye mosumuki yende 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 te akufi parceque ce sontemps akufi parceque eza ta na ye nzambe ye moko apermetre keno motu oyo akende no opema motu oyo akufa mais eza te keno soki moto akufi boye cest fini nga na kotikela libela okotikala libela te papa ya ndimosi aza motu awa azalaka bibelabela bibelabela nitete petêtre mama denise nyakero lelo je ne sais pas tongeli toloba nini olie olandelata sante na yo olie ozalata mutu mokomoko boye ya koloba keno gloire osener zambe otie na nzela na nga mutu moko boye azosunga nga mutu moko azolandela sante na nga mei yo omipesi mpenza couraje wana ya koya koseka lelo janifai parcke akufi yo papa ya andimosi okotikala na, okotika na yo libela na se ya moi mai ce domage

na misala nyonso plas nyonso tokendaka kosala bapesaka biso balwi oyo balobaka na sweli mitindo cest commesa alors babiloko abongo papa masumu bino nde ba président eza biloko moko ya kolandela deprès parceque seqe papa ya ndimosi afe cest insupportable ce nest pas vraiment acceptable asali acte moko etushe mokili mobimba etouche communautényonso ya bacongolais asali mabe normalemant ndenge eza boye papa ya ndimosi aleka na meme cameramen oyo afilma ye aya kosenga bolimbisi parce qe oyo asali esalemaka te bosala bablague na ana ba bino bosala ndenge bosalaka bofinganaka bosakanaka bosala bisalasala na bino bacadre moko boye mei soki eza na adre y keno motu akufi toolobela ebembe babiloko a bongo eserepetaka te parcee eza propre te wana eza kosakana mpenza ko na ebemba motu eza kosakana na famie eza bien te grand merci na balandi nyonso ya etoanini ne stevi grand merci na baoo nyonso bazwaka mpenza ta na bango mpona kolandaka biso grand merci na baoo nyonso bazwaka ten na bango mpo na kosalelaka biso bapartage grand merci grand merci na ye moko sponsor na biso officiel sponsor na biso oyo atikaka biso te sponsor na biso oyo azalaka toujours et encore elongo na etolininstv Merci na Jésus Christ de Nazareth. Bambo te n'a yemoko Linda. Bukulu Bukulu yaba Linda. Bambo te n'ga na yemoko Madame Judith Diapoviza. Bambo te n'anga na yimoko, hein, Madame Marie José Chala. Pourquoi pas Madame Nzaou? Marie José, hein? Na pesi bambo te na ba nanga chérie. Hein, wana na pesi penza. bambote na ngaa na ye moko mama titi mama josephine et pourquipas mama tina sambia napesi bambote na tonton eritier yola napesi o bambote bambote na ngaa na tnton david dv na systeme moko ya kitoko napesi bambote na mamama shéri abengaka ojors soki alingi acomante abengaka ojor mal etoalini nstv napesi bambote na mamama damour na nkombo ya mama egénie de partout oyo azolanda kanga napesi ye bambote na systeme moko kaka ya tokose makasi bandeko na nga ka ndenge tobeta masolo ka ndenge tozongela na makambo na biso bandeko na nga osala mpasi pasi mpenza mpe mawa eza na biloko mosusu wi oui, ka nde nalobaka tokoki kogarde silence mai na biloko mosusu balobaka balobaka kokola elobi te keno soki moto akoli ce fini akomi kosala bisalasala te soki na fami na bino boza na motu oyo akoli na ba age moko toyebiki eza na bato mosusu soki akomi dej na ba75a eza na bamaladi moko ezwaka na niveau ya serveau

ezalaka toujours et encore bien azala na bato oyo bakorecadre ye bakooriente ye bakolakisa ye mpe nzela ya malamu yango balobaka toujours ke kokola ezalaka teke no parce aza na âge ebele te kokola edependra na âge te kokola ezalaka qestion ya maturité na sagesse parcee eza na bato mosusu omonaka âge boye soki babeteli yo lisolo balobi motu oyo aza na25 as ondimi te parcee azobimisa makambo ya minene mai motu mosusu so bayei koyebisa yoeo mutu wana aza na 40 ans olobi te oyo aza na ba16 ans 40 as eza ya ye te don kokola bandeko nanga ezalaka problème ya âe te ai ezalaka likambo surtout ya grâce soki nzambe asali yo grâce sur la maturité e la sagese yango bandeko nanga tomonaka kokola ekendaka nango liboso hein? papa ya ndimosi makambo osali osali mpenza mabe makasi mabe kanga moko te bato ebele baregrete mpenza na akte oyo osali basalaka bongo te akte ya papa ya ndimosi eya koteya ebele ya bakongole bandeko na biso eza na bamakambo mosusu totalaka avantosalango omituna sisete mwa sisete mafami Donc nalingachina aju ndenge nini to nalingachina sala ndenge nini o mona ke ba makau mususu obanda nayo ko sala di sususu rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de martyrs avec le pasteur Moïse Billet. Bienvenue bienvenue welcome welcome caribou, kwa l'invitation est cordiale à tout le monde la famille dont au so openza azalakana posa na et ya prière rendez-vous le 19 la famille na stade de martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye jour bandekonanga adoration sur adoration louange sur louange

les 19 mai, na stade de martyrs, avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout, de la République démocratique du Congo, na stade de martyrs.